Eh bien, fidèles internautes, très chers compatriotes, nous sommes très heureux de vous savoir nombreux devant vos petits écrans pour suivre Alpha Production. Nous sommes en Australie dans le cadre de notre rubrique Shalom, où nous accordons la parole aux serviteurs et aux servantes du Seigneur dans le cadre de l'évangélisation et de la promotion de la bonne nouvelle. Car la Bible déclare « Allez à travers le monde, annoncez la bonne nouvelle, celui qui croira et sera baptisé, sera sauvé. » Nous vous apportons aujourd'hui le message du salut et nous allons recevoir dans ce plateau spécial une de nos consœurs. Elle est chantre de l'Éternel, basée ici à Melbourne. Nous sommes à Melbourne en Australie. C'est avec elle que nous allons nous entretenir. Dans notre émission, nous sommes multilingues. Nous parlons dans plusieurs langues de notre pays, la République démocratique du Congo. Tokolo bana lingala. On parle en français, we can speak in English, natunezi ongea mu Swahili. Accentisa. Bien, comme nous vous l'avions annoncé au début de notre émission, nous allons recevoir ce soir notre sœur. Elle va se présenter qui elle est et c'est avec elle que nous allons nous entretenir. Jésus m'a libéré, il est bon pour moi. Jésus m'a libéré, il est bon pour moi. Moi je l'aime, je sais que tu es là. Moi je l'aime, je sais que tu es là. Quand mes ennemis s'élèvent, oh, ils combattent ma place. Mes ennemis se lèvent, oh, ils combattent ma place. Oh, moi je l'aime, je sais que Dieu est là. Moi je l'aime, je sais que Dieu est là. Yesu kaniokoa, ni mwema kwangu. Ni mwema kwangu, amenionea huruma, ni mwema kwangu, amenipa vyote, ni mwema kwangu, nampenda, napenda Mungu yule. Tozongi na kati na studio na biso. Bomoni mwa extrait wana bandeko bazana regi ba tieli biso et bel et bien tozali na mama na biso ndeko na biso oyo mingi boyebie azali moyembi na kombo ya mama la sœur jolie pia netozana ye na studio na biso ya pourquoi ya lelo mbote mingi papa obandeko bazakola na biso bangi bayeba ozali nani pona bawo ba monyo mbala ya liboso bayeba ozali nani et puis après wana ndeto to continue. OK, bonjour à tout le monde. Na komisi nzambe ko pesa biso mama oyo. Merci for your question. Thank you very much. Na kombo nanga Serge Olympia na fanda na Melbourne. Musa nanga penza ya koyemba ndenge obenginga moyembi. Naza moyembi na bandaki koyemba banda nazaki mwana muke from 8 to 9 years. Na bandaki musala oyo ya muziki and I'm happy to be the way I'm one. Voilà, donc from 8 to 9, donc banda pona baye bazoko na biso na lingala tango azalaki na mibu mwambe to libwa ne yango abandaki koyembela nzambe tango azali nanu mwana muke wana ezalaki na kati ya chorale ou bien ezalaki uzako koyemba na kati ya eglise? Non, na kati ya chorale. OK. École de dimanche. Ah, école de dimanche. Donc, oyo na bandeko bazana Australie ba benga rango Sunday school. Yes. Et na Sunday school nde esika abandaki ko yemba. La Bible déclare to yembela nzambe na lolenge na biso nyonso avec makasi toza na yango psaume 150 lui na biso beaucoup misa nzambe na musique na lindanda. Voilà pourquoi même le roi David sobotali na le livre des psaumes, les cantiques de David. Il y a des circonstances, il y a des circonstances. Alors,
au bandi koyembe la nzambe depuis ozana no elenge siko au koli déjà. Alors pour côté maintenant na niveau ya kosa la musique il y kanisyon e banda kinde po na kota ezate po na kota po na mekaki eloko moko te tangu na from my house, from my mama's house, nakolaki nakuti mama po tokolaki papa kufaki deja kala. Après tokuti mama na biso mosali ya nzambe akenda eglise chaque jour ekomaki abetide na biso nyoso ndako mobimba, my brothers, my sisters, and the eloko oya malonga penza mutu ya o mama na biso apesa kabiso lokola gift aibisi biso atana pesi bino mbongo soki lobi na zate mutu mbongo wana ekosila ubie bakoboto la bino mbongo ubie okosa leloko kosa lomoni eloko wana ekweibati soki bozwi nzambe na maboko mibale nzambe akopesa bino onyoso bokolinga place nyoso bokokende place nyoso bokozala. Just pray, and anything you want from God, He'll give to you. Mm-hmm. And then na yekozwa chance ya ko bala na koli kati ya eglise nzambi ya songi na kati ya eglise na zui mobali abali ngai na continue vina nga kutaki nga na zo yemba na podium nde a to continue ka viti lelo. C'est une bénédiction ya kozala na moyembi na kati na libota, puisque la Bible déclare moi et ma maison nous servirons l'Éternel. Ngai na libota na nga mobimba to kosalela kolo. En tout cas longonya na ndeko na biso mama Jolimpia ndenge toyoki boko comprendre biso toza na mboka ba lobaka anglais leur mouvement ba terme ya anglais za kokota. Il n'y a pas de problème. Voilà, on va souffler un tout petit peu. La régie va nous proposer un élément de la sœur Jolimpia et on se retrouve tout juste après. Voilà, nous sommes de retour dans ce studio. Alors, Touti Koyoka Ndengenini Obandi et puis Ozali Awana Australie, tout ça na ville à Melbourne, na église nous a quoi appartenir Awana na Melbourne. Et puis, quel est le programme aux Anaouna au niveau de l'église? Vous avez un autre ministère ou bien vous allez faire quoi? Je suis en train de faire un place de Zalaki. Je suis en train de faire Ego Church. Mais je suis en train de faire parce que je suis en musique. Je suis en musique. Je suis en train de faire Pembeni, église ba mindele na tongo na poko toke na ya African because biso ba afrike to mesana biso ko kamwa ndule ko adore le seigneur na banzembo na mindule na mabina likambona nga nyoso ezaka na loyembo na koza naza awa na ndako me na tiba na ngato fandi to developer to sala ndenini pona next year pona mwa oyo aneo etikali oyo elikaki to sala kinini oyo zaki kokende biete oyo zoya to sala nini po to fixe oyo zaki biete to tala ndenge kozala bien na aneo oyo na nyoso ekozala ndeoro te ya miziki bien sûr il faut musale zala po musala nde tata nde mama yeah ouais. But mingi tana nga ekenda pona pona ko composer banzembo yeah donc toloba ozali en même temps compositrice yemo koza ko composer ba banzembo nayo. Alors la plupart à banzembo inspiration ango ozoko zango à travers
ba fait et à société ou bien aux autres zango à travers la parole de Dieu. La parole de Dieu. Au soki otangi Bible, mingi mingi soki otangi Bible na kenda kana Apocalypse. Ba verset wana epesanga ko raisonner mingi pona vie. Epesanga yese banzembo mais mingi mingi e koma ko teachingai parce que toi na chance ya kofanda na ba para place otoza ba para ba kendaki bisika bisika tofandi biso moko soki otangi Bible mingi te kofanda na ba twata na kati ya communauté koza mobulu Bible zo edike biso ndenge ya kotambola na bato Bible zo teach biso how to live for your marriage Bible zo teach biso how to live in the church because if you are a troublemaker there is no any place you can sit because in the few minutes you will bring a problem a misunderstanding of people ati soki ozwaki chance te ya kofanda na atofandi na mama ekozana mama moko kotika e oko kende libala oko fanda na mutu mususu o apesa meki education na ba para mususu education mi bale soki ekutani soki moko vraiment na maîtrise te ya nzambe za moi de gande to mingi mingi nalingaka natanga bible de place na bimisa ba nzembo na ngai ba verset za ebele place to bimisa ba nzembo mingi mingi esali sanga ndenge na ko teach na famille na ngai. En tout cas, Bible est encore le banabiso, soit totali na psaume yambo, balomi na biso eke, et sengo na moto oyo, azako vande sika moko na bato ya lokutate, kasi oyo, azako tia, elikia na ena koyo kalilobali ya nzambe, mokolo na mokolo. Azako medite yango chaque jour. Bible lomi na biso eke, avay loko la nzete oye lonami pene pene na mai, eko kawukate, kasa na ngoko zala toujours malamu et puis ekobota mbuma na eleko na yango. En tout cas, merci beaucoup. Maintenant, soyi tolobi ozako yemba déjà, ça fait un bon bout de temps. Alors, osayi déjà ba album boni en terme ya ba album, oyeza déjà na ba plateforme ya téléchargement ezali à peu près combien d'albums oyeza déjà sur le marché. Oh, album ezaka moko champion Nzambe nde champion. To prepare ya mibale bimi mena obimisa nzembo moko moko nanu apwe to kwa ko tiango tugeza de to publier loko la album batna to sala bongo po moni so tikalika boye ya na moma o to komisi koyo soki o mitie na activite te yo moko surtout na kati ya nzambe ebele bo bela liboma liboma ezo bima na kati ya kokanisa ebele na kati ya ko raisonner pona vie a toi ko comprendre que na se ya moyi eloko ya malamu ezate e kaka lola de to préparer album wana maloba nyoso wana ona oloba ndamu ndamu eza na kati ya deuxième album ezo bima na nzembo vraiment oyo eza lokola nde moteur ya deuxième album o Jésus m'a libéré ande to sisaka ko bimisa ngo ka deux jours passé so ke na YouTube kota la Jésus m'a libéré za wana eza nzembo ya bien ezo lobela pona nzambe nde eza lokola barafu eza ice mwe soki oki motema moto ozi mwa maya malili omeli koka bien soki okoti place ya mwa malili ezali okoka nzoto e calm down vraiment nde na nyonso wana eloko ya kotia motema nange calm down nobody is just God bakopesa o mbongo ekosila okozonga kaka na moni me soki nzambe asi apesi yo solution ya vie just sit elo nyoso komona na vina yo o comprendre elo nyoso koleka ezala mabeza la malam you know there's the end of this everything suka na ngwe kozala tokozala wapi po ata ba pesio lelo biloko nyoso amokili ezana jiro kotika ngo meso simba kinzambi na maboko mibale ozana esengo
Jésus m'a libéré, la libération, il y a solo ce qui est totalé na mikanda misantu, ce qui est totalé na kati na Bible, tout le monde a dit que la mission principale, oyo Jésus, ayaki na ngo, et zala ki pona ko libérer biso. Ce qui est totalé na Luc chapitre 4, azaro le banabiso, tango akoti na kati na église, ba pesye buku atangi. Et atangi esika ekomamba na buku ya prophète ya Esaïe, alobi l'esprit de Dieu est sur moi. Le Seigneur m'a oint et m'a envoyé pour annoncer la bonne nouvelle. Nzamba pakolinga mafuta atindinga na kende ko sakola sango elamu na bikisa babeli bae bakanga mi basanini bakangolama. Donc il est venu pour nako libérer biso. Donc voilà leçon to okipe en quelque sorte ko tirer na nzembo o ezali Jésus m'a libéré. Il continue à nous libérer na ba problème d'engolobi. Et ils allaient carater qu'aux alana freedom, topé liberté, sozana misolo. Kasi sozana yesu, azakatina yo, ne akukango la yo naba, problème no sozana yo. En tout cas, merci beaucoup na nzembwana inspiration. Bandeko bazali ko anabiso bokei na YouTube bote Jésus m'a libéré. Il y a notre sœur. Jolimpia, okumona, ezali album moko ya kitoko et puis eko inspiré bino davantage pona koyeba ndenge ni toza kubika na kati na mokili oyo. Alors, osali album ya champion, osali deuxième album yango eza kokende et nzembo o ezali ya Jésus m'a libéré, yango eza lokola principal, eza lokola chanson phare na kati na album oyo. Alors, na album ya champion, nzembo nini penza, titre nini? En dehors du titre de l'album, le titre de Nzembo na kati album wana oyo e marka ki yo makasi. Yeye ni mwema. E bengami na Swahili lang nangai. Yeye ni mwema, sema Mungu ni mwema. Mungu ni mwema kwa wote kwa sababu mvua yake yanyeshea wabaya na wazuri. Haangalie jua na wakiwa wale wabaya ambao walitenda dhambi. Waliua watu yesterday, lakini wakati anaponyeshesha mvua naye namnyeshea tu. Maana hana ubaguzi. Mungu ni mwema. Na ile nyimbo wakati nikilala hata usingizi, saa zingine mbele nilale na weka ile nyimbo kabisa inipatie tena kupata hata ndoto mzuri. Sasa kumbuka wema. Bola mwanza mbele kiebele. Soki ozota la bisika touti na plastoza lelo. Yeah. Mungu ni mwema, nzambe malamu, nzambe za malamu mingi. L'amour de Dieu ezali na ndelote. Oto za kosala ezali évangélisation à travers les chansons, à travers l'oyembo. Na mikanda misantu balobi na biso na Jean chapitre 3 verset 16. Nzambe alingi mokili mingi. Yango na tindaki mwana naye. Donc l'amour de Dieu ezana limite te. En tout cas, merci beaucoup. Au sali déjà album Yaliboso, album Yami Balé Yango Ezali Kokende. Tozali ko souhaiter tope ko tombe la bien de bonnes choses pour la réussite ya album wana. Et puis banze mumsu eko landa sima, bandeko ba ko découvrir yango. Alors bandeko bazan na régie, bati la encore un autre extrait ya nzembo oyo. Jésus m'a libéré, il est bon pour moi. Jésus m'a libéré, il est bon pour moi. Moi je l'aime, je sais que tu es là. Moi je l'aime, je sais que tu es là. Quand mes ennemis s'élèvent, oh, ils combattent ma place. Mes ennemis se lèvent, oh, ils combattent ma place. Oh, moi je l'aime, je sais que Dieu est là. Moi je l'aime, je sais que Dieu est là. Yesu kaniokoa, ni mwema kwangu. Ni mwema kwangu, amenionea huruma. Ni mwema kwangu, amenipa vyote.
Nous sommes de retour dans ce studio. Vous allez nous rappeler Nabino Ketosa na Ndekonabiso, la sœur Jolimpia, Azali Moyembi Nankolo, Alanganzembo, Azali Kokumi Sanzambe à travers l'Oyembo Nae. Touti Koyoka que album Azanango ya champion. Et puis, il y a mis balai en gros, Ezali, Koya, et titre Enzembo, O Ezali, sur le marché maintenant, n'a pas plateforme et à téléchargement, Jésus m'a libéré. Alors, tu comme na Souka Yamobu, fin de l'année, tu dis qu'on célébrait, Yenga Yambotama, Noël, Oyo, en Australie, Bazako Benga Yango, Christmas, tu tombes yé na Banderonou, surtout, et Merry Christmas, and Happy New Year. Donc, Mobu Mwasika, Yango Tongi Tokota, message nous en a Yango, par rapport na nzembo oyo bimisi oyo eko édifier bana na nzambe obaza kolanda yo vraiment mingi to mitia to kwea na kati ya Yesu poto comprendre vie ezo kende ndenini to kota na kati ya Yesu moi ane oyo silikaka deja to komi na 2024 to fanda to raisonner nini nde simba kite na 2023 ezaki erere na ngai ubie zalaki place nazoki kokende nde nazaki konyata na place ya mabe ubie bato nazaki kokuta na bango nde bato bazaki mabe ubie ngai parce que eza na mutu oyo akobima mabe eza pona probleme na yo moko mutu mususu akoza la bien but because of your behavior aye kobima mabe eputa zalaki mabete na ebite soki boolanda ngai po karaktere ya moto epesaka ye chance na vie okotanga ozwi ba degre ozwi ba diplome orêve okozala nango but soki oza na knowledge from God if God he never teach you yet it hard you to get something for this world because mokili oyo elingi bato oyo baza too much smart soki oza too much smart to your own way mokile kolakisa yo ke smart na yo eza na tina te mikitisa na se ya makolo ya nzambi atombola yo misala yuma mokili ebima bato ya claire misala ndenge okosala mokili babetela bango maboko isoke yo epa na nzambe nzambe akotombola yo na ndenge na yo biso tovivre ka mbongo nde ndenge tootambola na place touti soki tozalaki komikitisa te tolingaki tozala ndenge tozala lelo te sa oyo moni nde baloba epa na biso soki omoni moto azoleka makolo na ye nyoloki boye gunja yango moto aleka soki olingi ka kotika yango boye kosi bakofinya yo ti pe soki bafini yo eske okolela yo nde otikaki yango bongo makambo mosusu tobanda kopesa mokili fote eza erere na biso moko vraiment na souhaite bino bonne chance happy new year totala ndenge tokofixe ba makambo mosusu ta lelo bana na biso ba teenage ebele ozokuta bango na ba news opesa mawa na susi toye awa toye na mboka batu toye kotala nini nde tokosala o chance otozwa kite epa na biso ebele bazaki ya kotanga me bazwi chance ya kotanga wana te bapara bakufi mwaye libote continue liboso eza te vie ekomi mobulu mesoki nzambe apermetre apasolili yo nzela lisusu okomi place okokoma ere tozokoma mwa distraction ya mokili ekoti biso mwaye otanga lisusu eza te ekomi kaka matakita kozwa eloko ya bato na kimakasi sa kotuna eopesa mawa na mboka yango basepelaki soki toye biso mpe tokontribue quelque chose na mboka ekozala bien me ere tozosala mobulu eleki ebele ezozala mawa totala ndenge tokosunga place baoyo bazwaki biso basepela mpeke komema bato oyo vraiment ezalaki ide ya malamu topesa batineja na biso conseil biso bamama totala ndenge tokofanda na ndako na bapapa na biso totika biyokayoka nayokaki boye nayokaki boye koyokayoka ekosilaka te ere moko misala bize mpo osalisa motema mpo motema eza na échange piece de rechange te soki ebebi ebebi okosala nde nini mpo oprotege motema na yo makambo mosusu tika sans fouter
focus pona bana ponde avenir ya lobby. Merci mingi nzambi ya pambola bino nga kombola nga Serge Olympia na fanda na Australie mais na buta makina Bukavu Congo congolese 100% ya congolese yeah naza wabati it's my country of course I have to love it. Voilà donc azali mwana ya beke nenge balobaka bana ya beke bana Bukavu Serge Olympia yewana bomoni ye azali mo sali na nzambe azali ko lendi sa mitema ya bato à travers l'oyembo o ezali ministère mubimba azali na yango banzembo auti ko bimisa Jésus m'a libéré la champion ezali ba titre oyo ezali na actif ya ndeko na biso voilà toza na kati na Australie alors toti koyoka maloba tope conseil ndeko na biso apesi na bande konyonso boti ko landa biso. Nous vous rappelons que vous allez bongo branché na Alpha Production Australia. Oui, vous allez bongo émission na biso Shalom. Qu'est-ce que tu peux faire maloba na ba serviteur, na ba servante de Dieu pour na maramotali évangélisation à travers les réseaux sociaux. En tout cas, vous allez qui mingi pour na kolanda biso, en tout cas, tiket nzambe abate la paix à pambola bino banso. Alors liloba ya suka tope salutation na bande oyo okoki ko souhaiter bango de façon particulière. Napesi mbote na batu nyoso ba ebinga na kombo ya Serge Olympia. Napesi mbote mingi mibo ya mama nanga Suzana Baganda fanda na Canada, mama Bokilo nanga, mama Charlotte Tumba fanda na Uganda. Napesi mbote na batu baza ebele po na lingi bino mingi. I know you guys you love me. I love you too. But just keep going to pray. Po kolinga nayebi olingi naongai bati nakolinga te lobi na bungisa yo nalingi nzambe apesa biso chance oya kwa komona na kuna na lola po nayebi biloko nyoso to sale koleka nango bati eloko ekoleka te oyo eza na kati na biso moni oyo eza ka salupete elati the original person it had na nzambe azo linga motema na biso ebeba tepo yango ndia kufela kine kulusu na azo zela ndenge akoyali susu po azwa biso akende kopesa papa na yetala bana na yo yangoyo kasoki nga na yo tobungi akopesa nini. Please my sister I love you. I just focus please any place you are focus to pray. Don't ever give up. Your answer is in the way. Zambia zo ya kupambula already. Kacha. Voilà, to uti koyoka mate ya ndeko na biso Olympia auti ko pesa na biso ya zali mwana ya Bukavu, bana ya Beke to pesi bino mbote, bana ya Dego, bana ya Goma to pesi bino mbote. Ndeko na biso ndeko boza koyoka moko Swahili za kota na kati parce que azali originaire ya Est ya mboka na biso République démocratique du Congo. Et nous profitons de cette occasion pour na koloba na bande konyo soto jambo sana ni Alpha Production tuko hapa na sister wetu Olympia. Olympia ye muimbaji na ananutakia nini wote mwaka mupya na hii mwaka yenyewe tunatoka kumaliza hapa, acha Mungu anubariki kila mmoja kati yenu. Message na banduku benye banabakia kule kunyumba. Message bandugu yetu benye biko kunyumba, Mungu anabapenda kwa sababu hata ni kupende zaidi kama Mungu akupende ni bure. Vema mwaka hii ambao inakuya tuangalie ile yenye lipita, nini yenye haikuondeka na nini ambao unapenda Mungu akufanyizie. Mungu hautapenda uye kumutrike Mungu kisha ukimbie. Mungu iko tu anaza level. Manake kama unapenda Mungu akubariki lazima ukae kinaganaga mikono migulu, ukae chini ya mwamba. Gizi ya Bakuki anasema nitasimama kwa zamu langu nikisubiri lile Bwana atakalolifanya kwa ajili ya maisha, kwa ajili yangu. Make na sisi tuige gisi neno lake linasema, simama kwa zamu lako. Don't give up. Akusikuwa mtu mwenye atakuya akushanje position.
kusikuwa ule mwenye atakia kesho akwambie unaona hii idea ilikuwa mzuri na wewe kwa ile idea yako ulikuwa ulishafika mbali. Huyo anakuja just right now anakuchange. No. Simama kwa zamu yako. Kwa kweli ya muhimu sana kwa kusema kwa ndugu zangu ni kujitia tu ndani ya Mungu ndio mwenye anapanaka. Mukilie ko pesa umeso nzambi ya pesa kiote e ubeba nango. Mokile pesa pe eloko te. Eloko mokile pesa ker moko baaka koboto lango. Meso nzambi ya pesu ya pesa kau forever. Tumiko ya kaka na katia nzambi. Merci mingi. Tika nzambi ya pesa yo ansa. A repondre. A peso ba reponsi ya ba prayer na yo. Nyoso nyoso na zolo ba tumitia na katia nzambi. Nde eloko wa malongo. Mwene so ki para... Azo pesa bana na eva richesse, o asale la kibango, o ko pesa enda ko, ko pesa yo mutuka, moko ko tambula mutuko mouni batutiyo. Elo kon papa tike la kiyo, esili wana. Me son zambe a pesi yo, mouni ke on zambe a pesa, on nanda ko kota mote manwa boto lango. De elo kwa motu, elo kwa malongeza kako bate la, le lo so ki ofuti, batubo kota na banyongo wa electricity ba gaz soki toza ki lelo ba lobake pema ifobo bana kufute lango hebu nga koza na nyongo akombi probleme na nzambe apesi ya ofele apesi miso ya ofele come on man no en tout cas merci beaucoup c'est l'ambiance de notre émission et zalaki bongo nde kona biso jolimpia wazali Moyembi na Nkolo na kati na ville ya Melbourne et to tombeli bino banso bonne année mubumu asika molamu na kati na mabota na bino n'oubliez pas de vous abonner sur notre chaîne de Alpha Production bokoki ko cliquer na cloche ya notification pour ne pas manquer chaque fois que nous sommes en ligne ba commentaire na bino pe ezali les bienvenus et si vous voulez nous soutenir nos contacts sont là d'ici là portez-vous bien et on se retrouve à la fois prochaine. Bye bye.